Mpo soki Kofi kaka alobaki kaka ke osindiki ngandi, na miniti oyo balive elingaki esalama, na miniti oyo bainjure elingaki esalama, elingaki ebima bamakambo ebele. Alors Kofi a évité. Cindy Le Cœur. Madame Cindy Le Cœur. Madame Cindy Le Cœur. Mwasi ya mutu. Pardon? Mwasi ya mutu. Oui. Cindy aza mwasi ya mutu. Mutu ka Cindy ndenge aza nakozala libre kaka. Bongo yo mpenza tata ya Cindy, oyebi mobali ya Cindy yango? Mpo nayaki ya mpona bavie privée te ya bato. Kofi Olomide aolinga alakisa biso déjà. Cindy ne plus deuxième Alia, ye na Alia, soit na ndenge abimisaki image ya liboso, ye na Alia, c'est comme si bazalaka na bango en coulisse. Sikoyo olingi opesanga Cindy lokola azala kwa su mama akima yango no. Madame Cindy. Madame Cindy. Voilà, madame alors. Mais ya boy na, c'est-à-dire na ba image nyonso. Yo pe tobengo madame awa problème. Voilà, na ba image nyonso nde tomona ndenge opesa Cindy ba bijoux wana banini, or ezalaki nango ye te kolobo. Te, ezalaki nango ba bijoux ya sympathie. Topesa yango nanga na. Te, apesa na pe kisi njoa. Kasi pesanga. Oyebisaki Cindy? Nalobi noki nde naboya kozala milliardaire. Oyebisi Cindy? Oyo oza na deuxième bureau. Na osala yango ndenge nini? Wanga na telefone namona. Baya na telefone nanga. Te, wanga na TV namona ke wangani ke à part mare. Nawangani te, nalobi ya solo. Ozalaka na moto mosusu. Nalobi na yo, à part Chibasu Leticia, mwa bana. Bongo mami? Mami nde nani? Tanga kombo ti tozosola, tanga kombo. Napesi mokuna mbote, pasteur champion na biso ya boxe. Mpo na ngai, namoni papa Sango abima ye ridicule, parce que baquestion azalaki kotuna ye etindaki ye mpe ake kotuna mpe yo mpe: est ce que ozalaka yo moko? Est ce que mama aka ye moko? Non, cela veut dire que baquestion oyo papa Sango azalaki kotuna ye, ye ayeba déjà place nini baolinga bakweya. Et puis mpo na mwana na ye moko, alobaki ke abi non, Didi c'est ma fille. Soki mwana aleki na TV, alobi likambo moko boye mpo na juste korevendiquer badroit na ye, aza na badroit na ye, il faut aloba, aza mwana. Donc c'est que makambo ya Keina Ipupa, ndenge azo revendiquer, c'est normal. Même Fally Ipupa ti avandi, ayebi ke mwana nana azuwa mare na bango. Nkolo nzoto aboyi, soki aboyi, ya d'autres gens babi. Awanga ndima ya bandeko to foto ndima ya Kofi? Nga na ondima ya Mopao. Mpo na nini? Parce que il est mieux placé. Exact. Ye nde moto aza wana, azalaka. Mobali awanga na mwasi na ye te. Sikoyo bato babi awangani. Shela Puta ayebisi ngai naloba boye: Tina azwa ye na pasi, abotela ye Bodo. Oyebi Bodo ya théâtre? C'est Bodo qui a déviergé Tina. Naobeta histoire ya Tina, Denis, nazobeta histoire. Eza vie privée. Bodo moto adéviergea Tina. Soki babeti yo likofi, bisika eswaka, epesaka kimia. Vandi. Match esili pamba. Nani babeti likofi mpo match esila? Oh, yo lani Merveille Rambo te. C'est un grand homme de Dieu dans le petage. Te. Oloba mpena ke kokita na ye wana kiti. Biso tototyaka bamai likolo ya télévision. Biso na époque wana, bato baza batélévision bani libumu ndunda. Donc ongoloba Denis Lesa tie na se mpo na Merveille Rambo? Denis, tala mo, Denis Lesa tie na se mpo alire oyo baactualité bandaki kobima bamo, babenga yango bamatière. Seke mama na ndako. Mwana wana aye na omoi, mwana wana aye na bamatière moko ya aventure te. Bino mo botala bapropos, biso toloba te. Tina aza mwasi moko aza na libala kimia. Toyebi pourquoi. Oyebi jo moko komona Grégoire, azalaki interprète ya Johnny Lesi, ya Denis Lesi. Denis Lesi abengana na ye. Denis Lesi, pourquoi na ndako na ozala na bahuile d'onction te? Sila, parce que chaque soir, mpo jonga azali na place ovanda, aza ovanda pa Denis, omonaka Tina alimbwaka na chambre. So alimbwe na chambre, ayokaka kuna bakika ah, ah, ah. Na ndenge toyebeli pasteur Pétage, ndenge amemaka bato likolo, ye atiaka na se. Soki asukisi mona, asukisaka mai Kalambai, bayotya na se. Ye atiaka na se pamba te, ye azalaka moto abreak. Ye bi mbenga azalaka moto abreak, ye abi moto abreak. Bakofinga nyonso ya Denis Lesi, batampon banini, mais kosimba mama Tina nanu toyoka te. Façon. Ezalaka batampon. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez! On n'aime pas le pays comme ça! On n'aime pas le pays comme ça! Congoli solo. Nous émettons depuis la République démocratique du Congo, la ville-province de Kinshasa. Nous sommes dans la commune de Gombe. Nous sommes à l'immeuble Botour Local 54. Vous qui nous suivez de partout, si vous avez vraiment besoin de participer dans cette émission, nous vous souhaitons la bienvenue. Je rappelle à tout le monde, vous avez toujours l'habitude d'acheter de parcelles, d'acheter de maisons. Si vous avez vraiment besoin de réacheter encore, d'élargir votre calendrier, n'hésitez pas à nous contacter à travers notre numéro qui est affiché au bas de vos postes téléviseurs. Merci à nos abonnés de Congo Essengo officiel plus télévision. Et puis affectueusement, je salue Maître Avatar, l'homme qui contrôle le terre, l'homme qui contrôle l'environnement. Lui, on l'appelle le Dadou Kinzonzi, le prince de prince, Dadou Kinzonzi. Et puis sans oublier sa grande dame, sa femme légitime. Elle s'appelle Blanche-Neige, Maman Jenny Pirette. Nous te saluons affectueusement. On va commencer notre entretien ensemble avec mon équipe qui m'accompagne tout le temps. À ma droite, j'ai Awachi Bassou et puis Percy de Ndaka. On va essayer d'élargir un peu la communication de Congo Essengo officiel plus aux télévisions. Et puis affectueusement, je salue aussi le général manager, tonton Clovis Fimpa. Loin des yeux, près des cœurs, il y a Maman Doris Fimpa. Nous vous saluons affectueusement. Derrière la caméra, nous avons Berlif qui est tout le temps au four et au moulin pour travailler, pour donner un peu la qualité de nos émissions et puis de nos vidéos. Merci de Ndaka, Awachibasu, bonjour. Bonjour, bonjour. Vous allez bien? Ça va, tu fais. Ça fait longtemps. Même. Bino ozalaka so tokomi lundi boye, il faut bongelangela. Tolanda. Ngela yango ozalaka lundi. Omona mardi, mercredi, omona. Jamais biso okitaka te. Biso okitaka. J'en suis le le mignon de la presse congolaise. Je te akomi le mignon. Oh. Luwonda azosutuka na surnom. Wana ye azalaki nona mama presse te. Ah, les mignons de la presse congolaise. Hein, j'en suis Luwonda depuis ba 2012, 2013 toza wana déjà na presse. Molongo meli pe hein. Vraiment. Nzambe kaka. Donc je salue tous nos fidèles téléspectateurs de Congo Essengo officiel plus télévision. Je sais que lelo bozwa vraiment makambo ya kitoko pe elengi. Soki tokongalaka ngalaka, il faut kongalaka. Soki makambo eza, il faut kolobaka. Bato bakolia salaire na bango. Mwa mboka kotia mwa mwa poudre kozanga te Luwonda. Et puis Sam Kunku aotala biso depuis Londres, ye mpe aza vraiment intéressé. Mais avant tout, Berlive, s'il te plaît, pesa ngai enveloppe ya kaki, parce que avant tobanda émission, faut preuve à l'appui, tolakisa bato na baimage. Ye mpe moto okosimba yango te. Ngai na basimba bamama lopango. Il faut simba mpo obenda mpe ya malonga. Ezaka na appel Percy de Ndaka. Présente. Parce que yo nabenga yo. Attends, moi je vais t'appeler. Moi maintenant je vais t'appeler. J'en suis Luanda. Ya simba. Présent, yo simbaka enveloppe akaki. Bon, yo tanga mama komi kasi. Aza na foi. Tanga mpena bato bayoka mpongo so na ntango. Grand chef coutumier de terre Gouper Mbeseke Foutim clan Tuti. Otanga wana NT, pardon, pesa mona tanga oyo ekomi. Attestation de droit de jouissance coutumier, numéro 570-2022. Je soussigné Mfila Kinzonzi Guy Serge, grand chef coutumier de terre du groupement Mbenseke Fouti, clan Nsinou Congo, quartier Mitendi, commune de Mongafula, ville-province de Kinshasa, atteste par la présente avoir reçu Monsieur Luonda Diaka Jancy. Madame Ndaka Percy. Ah ok, nos adresses, ça reste dans l'anonymat. Mais on vient ici, province Kinshasa, terrain de 15 mètres sur 20. Yango. Elenge mosala. Kozala zuwa te, zala wana okozwa, yoyebi te mama azalaka motema malamu, zala wana. Destiné à l'usage résidentiel, agriculture commerciale, industrielle, etc. 6 à Mbenteke Fouti. Continuez, c'est moi. Jouissance, tribu coutumier. Attends, cœur, s'il te plaît, parce que d'abord il y a à manger. À la coutume du peuple Humbu, aux articles 388 et 389. Au Oh, Yangwana. Ah. Alors vous, vous allez continuer, moi je pars. Alors, Yoka, de la de votre part. Foncière et aux articles 1er 1 et 2. 2 de l'arrêté départemental numéro 00 122. C'est toi numéro du 8, du 8 12e mois. 12e mois décembre 1975. Bazoa mabele wana depuis 1975. Érigeant en circonscription urbaine certaines zones ou parties de la ville de Kinshasa. CSJRC 100 et 1032 points. 2020, 20 janvier 1988. Hein. Maman. Le délai d'un an est accordé à l'acquéreur en vue de mettre son terrain en valeur. Passé ces délais, l'acquéreur n'a plus droit au terrain cité supra. En foi de quoi j'ai délivré la présente attestation de droit de jouissance coutumier pour faire valoir ce qu'est le droit. Bon, j'ose croire, voilà. Va même nous la. Olobaki numéro combien? Neti ya attestation de droit de jouissance coutumier. Voilà numéro ya 570. Ende na 576, tonga no 5 parcelle ekabo biso nga na 76. Yo soki otonga, architecte nini ozwa? Atongi, ozwa bamaçon to baarchitecte? Tenge ngobi ya baarchitecte le 21e siècle, le 21e siècle. Ebele basala mosala oyo bazwa na nsima velo, basimba eza longa baninga babali, moninga bali. Félicitations à vous. Restez, bosala émission bino mibale, papa lopango na mama lopango. Keto te, ata bino moko, ata bino mo mpena bozwanga na travailla na bino mibale, bozwi bate, nazalaki kaka. Ah, merci. Kasi bosala émission kasi. Jusqu'au osani okotonga to koteka? Bon. Okotonga R+2 3 mpo nga nalingaka, omoni, nakotonga mpe R+5, nga na likolo natalaka. Donc si personne a besoin de votre avis ici. Déjà lokola naza mama, nalingaka kobukola bana, bapersone vulnérable, nobeta ngo leo nanga wana. Soso client namonani asomba ne 15 sur 20 na. Mbongo eza mabe, eza eloko mabe. Omoni neti kuna neti ba 15 sur 20. Bino masoko obetaka. Dollars. Jenny Pirate, motema Daduki Nzonzi, bakabe biso na le prince 5. Alors akabeli biso 6 000, 6 000 dollars, 6 000. 12 000 dollars nga na yo, n'importe. Bon, problème te, kotela biso na kati te, kopusa kutu te. Pusa te, bato atembe bandima. Te, bon, yo kotela biso na kati. Kotela biso na kati, tobanda émission. Jasina, bosana. Koplastifie yango. Ye na afutaka yo, yo soki osala na effort na mosala na yo, oluka nde bato ya boye. Na yo kobakisi général likolo. Général manager. Général manager. Banamo badocument nanga natikela yango monsieur Gila, abombela ngai mpona moko bato bakolanda nga. Olinga mémoire. Nga kotika nga na bureau monsieur Gila. Abombela nga mpo à l'allure où vont les choses, yo simbaka. Te bobimisanga nde sikoyo mutaketo, franchement. Yo moko. À l'allure où vont les choses, c'est comme si tellement que moi je voulais sortir notre émission. Qui déjà fait bafongola yango te. Te bakoélargir la carte. Bon, on va commencer maintenant pour essayer un peu de parler de nos actualités, les actualités de nos artistes. Parce que tozonga na po, po baartiste wana mpe baa mpe na bapali na bango, baa na baterre. Bango nyonso te. Bango nyonso te. Yoyebi baoyo baa nango te. Mosala ezalaka na lifuti nango, bawelela bazanga. Tala lelo oyo Persida ye azwi oyo ya ye. Yo okendaki mpe Goma, oye na nini? Libanga na yo ya volcan. Luonda tiongo na pot de fleur. Ayena nini? Mais franchement, bobike bino bwa bato mabe, babengaka tata basignale madame. Te, fromage utaki nango te. Maziwa, maziwa epoli. Nalobi boye, bokokaki mpe kosignale mpe mama Pires ya mwana suka mpe azali kotravaille. Omoni motema mabe. Mwana suka ezalaki kebakeba. Toyomona yo mpe ere mokende lokolo moko kote oyo, lokolo moko boye, ezali koyebana nano te. Naye na Yesu epote papa zwaka ata mosali. Nabi boye, mwa libanga oyo ayaki nango nde baosala yango babrique mélange, nakotaka na kati, banika yango ekotakota na mwa mire, esala bien mpona ndako na nga respecte yo te. Et puis ndenge eza boye, su tozwi lisusu bato oyo basomela biso basima. Ale wana kuli wona koloba lisusu. Te, wana oloba te, pardon. Biso mabe, pardon. Biso mabe comment? Bon. Mais franchement, bobimisangaki mutaketo. On va parler maintenant de actualités culturelles. Mais simba nini biso na katikati ya makolo mpo ya nini? Ah, okutango ah, mpo nini? Simba ngo bien oyo oloka ngo boye, ndako na yo kilo mpona tonga te. En tout cas, mosala na bino, Jonsi, oza boza bobandi mosala na bino lelo te. Donc pesa éloge kasi. Soki lelo epesameli bino boye, ata bandeko baolanda ngai, so natie motema mabe, seke nga mpe nazwa te. Ezali kaka ambiance ya plateau nde. Yo toyebi eloko topesa, oza calme, kolobaloba te. Yo linga voiture ndeni baridi bwa nde moko. Voilà, mon anniversaire, c'est le vendredi. Yo linga lelo lelo ka mama ozwi mpe ka ndako. Non, je pas dit ça en fait. Toza na eloko topesa, oza calme. Wande bolinga. Calmement. Ça calme. Yo moko moko nalandi yo. Nde oza boye boye te, mama pasteur. Yo kokóma mama na ndako boye te, eza lokola obrûler baétape. Eloko fo tosala, oza jeune fille, bon, ozwi da, oza mpe na mwa fiancé na yo, ou bien tolukela mobali, c'est trop dire, mais toluka en sorte yoka te, yoka bazwi babenga yango nini, neti Alain mpe vrai onoko. Na nde nini? Yoka, zela toluka nanu tolongola ono na pale, bazweli ono ndako ya futela yo mona ndenge bo yo moloba po bon, lusu bapesi yo terrain na bapesa yo ndako appartement moko boye, tosa tomanager yango bongo. Te, batika nga na maboko ya tata. Na mama bino omela no terrain. Terrain mpona nazwa yango. Nakoma mama lopango. Mpona nazwa yango. So mpe 18 soki 70 combien kuna, balobi lopango epulaka te, mabele na biso toexista te. Te, mais eza na bato, eza na bato tokotanga kombo te, ya les autorités oyo basombi mpe déjà place wana. Il faut acheter, mabele epolaka te, Luonda. Après autant d'années, biso lelo tozozwa. Lelo bakoto wana ekoma ozwa valeur, mais après combien d'années bato banda olinga ovanda? Te, kasi te, bona bibo bato bazali ovanda, ata mo fleuri ya pamba ezaka mpe place bato baovanda te. Voilà. Ata babiso. Baka bavisionnaire. Bomemanga nano na baida baappartement na te, boyebisa nde na tata na mama oyo basali bino bozwa. Voilà. Na bazele. Boyebisaka tata na mama oyo oyo bapesi bino valeur, bakomisi papa lopango, nde obanda otiaka loboko di monsieur, bokofutanga te. Te, natie déjà bato baokengela yango. Et puis je vais rappeler à tout le monde, soki olingi osomba baespace, eza ebele, parce que maître Avatar. Le maître de la terre. Le maître de la terre, ndenge aza bongo, basite eza ebele. Soki olingi ozala noka site nini, ezalaki na okande mibale bakabeli bino. Yebisa ye ku bapropose biso. Bozomatisa mpe bato mafuta mabe. Bokenda mpe mabe. Te, bon. Mais tona bacarrière ntina. Kasangulu mabe. Quoi? C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire ezaka eloko wana te, ezalaki nango kaka eloko moko boye. Yozobenga yango eloko. Bovanda kimia, tosala émission. Ah. Omatisi ye mpe mafuta. Mobala lelo te. Mawa. Pasi. Amiloki abanda nde kobongisa bien. Nango nde tokende. On parle de Koffi Olomide. Cindy Le Caire avait presté hier au Millionnaire. Félicitations à l'artiste. Et puis Koffi Olomide, il était invité. Félix Wazekwa aussi invité et les autres. Mais avant événement wana, Koffi alekaki epa ndeko na biso Sango. Tokozwaka parti wana, nayebi ke Berlive aosala magie wana. Tolanda yango nanu Berlive, tolanda yango, après tozonga to tobandaka mba moko, tocontinue. Ok, j'ose croire les illustrations seront là. Omoni ke débat oyo tout Congo mobimba o Koffi Olomide, mobali na mwasi na ye Cindy, Cindy mobali na ye Koffi Olomide. Koffi abi Cindy ndenge aza bongo, azalaka na mobali. Donc ndenge vraiment nde Cindy alaka bongo, akozanga mobali? Bapropos to réponse ya Koffi Olomide, comment vous avez trouvé? Tobandi na yo, mama Lopango, après to continuer. Locataire. Bah, locataire. Merci à toi, Jean-Sou Luonda, les de la presse congolaise. Merci à toi, Arachi Basso. Merci. Nande vous permettre na banda. En tout cas, merci beaucoup pour l'honneur. Oyo. Nga na ndenge na ngai. Honneur na ndenge napesi yo. Oui, honneur na ndenge bopesi. Simba nini bien te. Honneur na ndenge bopesi nga maloba na banda lelo mpo bobala baobeti alinga kokanga. Loba. Te, mais na ndenge mpe honneur. Ya mabele talaka mama Lopango. Donc oyo nga nakoki koloba par rapport à makambo nyonso nini alandi nde Mopao alobi, mpo yana bapoint mosusu ifo tosimba, à part mambo ya Cindy Le Cœur, asimbi mambo ya Didistone, asimbi mwa bapoint. Tobandi nano na question na ngai. Na question wana, mpona kende kaka nao na question ya Cindy Le Cœur, Koffi Olomide, il est, je peux dire, il est malin, si je peux bien dire. Malin. Malin dans le sens que ayebi kojouer na mayele ya bato mpo na avantage na ye. Soki réellement Cindy Le Cœur azalaki na mobali na ye, alingaki no premièrement as'affiche na mobali na ye wana kala. Et puis de deux, alingaka te ya banda kos'affiche na patron na ye na bafoto bato bamonimoni oyo biso tomoni na bilili oyo ecréa bascandale. Mais bachanteuse ebele mpe, la majorité, 90 ya Congo, oyebi ke babimisa banoko na bango te, balobaka bana banoko. Te, na oyo abala, na oyo abala, ye alobi abala ti amwasi ya bato. Alobi non, abala. Abenge madame to tobenga. Madame na respect. Bon, madame na respect. Bon, so tobi fiancé na ye, aa na fiancé na ye, eza nango mabe te. Mais moto mpe azalaki opose baquestion, papa Sango azalaki étonné mpo azalaki même kondima te nde etindaki amema basous question mosusu. Mais soki alobi na ye honorable Cindy Le Cœur aa na mobali na ye, batuni ye koma mobali ne nani, abopesa. Kasi abombi confidentialité. Ane nini baprésenta yo? Abi na oyeba te, nga mpe baane abi nga baane mpena na arithmétique. Wana il faut bosala yango pembeni boyeboyeboye. Baquestion so tata Sango atuni ye oyo ekoki kolakisa biso vie ya Cindy Le Cœur, ye alobi eza privé. Tunanga baquestion ya etuyeke Cindy Le Cœur ye mo baquestion na ye, mais ngo oyambi nga mpo na masolo na nga. Donc mpo na nga, namoni papa Sango abima ye ridicule, parce que baquestion azalaki kotuna ye etindaki ye mpe ake kotuna mpe yo mpe, est ce que ozalaka yo moko? Est ce que mama aka ye moko? Non, cela veut dire que baquestion oyo papa Sango azalaki kotuna ye, ye ayeba déjà place nini baolinga bakweya. Alors Koffi loko ayebi que tout ce que moi je dis se transformera goutte d'or na minoko ya bato mpo epesa bango bavue. Aboyi na ye cette fois-ci na bavue na ye, mpo soki akofi ka alobaki kaka ke osindiki ngandi, na miniti oyo balive elingaki esalama, na miniti oyo bainjure elingaki esalama, elingaki ebima bamakambo ebele. Alors Koffi a évité. Et puis de deux, comme il a évité barago, bamakambo bato balobaloba, ajouaki juste na sagesse. Alors moi, je trouvais pas l'importance que papa Sango a posé baquestion wana, mpo compte tenu ya bamakambo euti oleka. Ozomona bato bauti kofinga Koffi trop, bafingi Cindy Le Cœur mingi. Tomoni même na balive mosusu, bandeko ye mo ya Koffi baaffirme ke Cindy Le Cœur azalaka molongani ya papa na biso. Mokolo. Nzoto aboyi, soki aboyi, ya d'autres gens babi. Awangandima ya bandeko to foto ndima ya Koffi? Nga na ondima ya Mopao. Mpo na nini? Parce que il est mieux placé. Exact. Ye nde moto aza wana, azalaka. Mobali awangana na mwasi na ye te. Sikoyo bato babi awangani ye. Est ce que mwasi yoko olinga vraiment bawangana na te? Soki ke bamoni mpo na relation na biso ezala bien, il faut tobomba, po Koffi ayebi ke bino nde boza boyebi na bino déjà vérité. Soki bolingi naloba nini? Ok. Étant donné qu'il est intelligent, il est malin en même temps, ayebi ndenge nini ya kojouer lisusu na motu na bino. Sikoyo minute oyo atiki bato na keske se abimisi sikoyo papa sango lokola ridicule, ayebisi ke question no otuna nga, mais okotuna nga ngo te ya vie privée Cindy, nga na orépondre o ndenge. Taka Kofi atunisango, est-ce yo ozangi? Est ce que yo ozangi suma mata? Siko place Kofi akitisi papa sango blanc que la neige. Moi, je trouve que eza baraison oyo yango esalaka ke ta mosusu Kofi aboya na Cindy aleka baémission. Mpo omoni ke Merci d'Asisa yo pe. Omoni question wana. Mais simba nde papier bien. Omoni question wana, hein? Neti tala mama lopango, yo simba. Merci ya bino. Berlive, zola biso amoni zuo makasi. Ezalaka awa te, kuna mpe Berlive akosala mpe loo moko boye, yo simbaka. To yo oza confiance ya bato so te. Te, ngai yo nde nalingi nde yo simba. Alors ngai c'est pas alors na babilobaloba oyo bato tu balobaloba sur Kofi Olomide, Kofi aevitaki. Et puis na ngai ndenge nayebeli mosala na nga, il y a d'autres questions, quand tu poses ça à ton invité, eza lokola ozorabaisser invité na yo. Ozomona papa sango, il est très intelligent, j'aime ses émissions, mais de fois comment un peu kodérailler na baquestion na ye, nayebi te so bayokanaka na bainvité. Mais une fois mpe ayamba Bouro Mpela, apose question moko boye sur Gisèle Mpela, elingaki toucher réputation ya chef de l'État. Bouro Mpela kimango, ozo comprendre, abengaki beau-frère ya chef de l'État, esala ye propre te. Eza na babiloko mosusu, ntango biso tozosala mosala, tolinga kovendre image ya bato baoya vers biso. Biso toza la police de l'émission. Omoni so okei na police boye, baotanga sur PV, tout ce que tu dis, yango kaka nde kaka polisi moto aza liboso na yo, OPJ azokoma. Ozomona oyo soki olobi ke nabotama na 10h43, okoma yango, yango nde ekanga yo na suka jour oza na bacours. Jour oloba 11h50. Oui, sikoyo biso tokoma na babiloko moko, nayambi yo walokwa monguna na nga, donc to nayambi luwonda na naposa na pinche. Nagangisa bato. Ozomona, heureusement kutu namonaki Kofi Olomide na émission, nazalaki na deux pieds sur terre, et puis mpo ezalaki papa sango. Et puis on doit se poser des questions. Cette émission n'est pas une émission de chronique musicale. Eza na cahier de charge nango oyo nga na yo toyebi te, mais to avancer parce que bato baotala biso, il faut to enrichir eloko yango. Kofi Olomide bapozaki ye mpe lisusu question, nayebi ke deuxième question wana tozonga, mais Awa Chibasu, komona video wana, yo etant que femme, ndenge bino bolobelaka, ndenge bato balobelaka ke non, Cindy azalaka na Kofi, Kofi azalaka na Cindy, awa mobali yango bino bolobelaka moye mwasi na ye, abi aza nde mwasi na ye te, mayebi ke Cindy azalaka na mobali. Moi, je trouve que na ndenge la barbette tolobaki, eza kaka par rapport aboyi na ye kopesa actualité, apesi biso mpe baactualité trop, biso bachroniqueuse, apesi biso bato ya TV baactualité trop. Donc cette fois-ci, il se permet akanga na ye monoko. Ayaki plus mpe mpona, enfin ayaki mpona pub, so nakobenga yango pub kaka ya concert peut-être ya bon, aboyi na ye madame ya honorable Cindy Le Cœur peut-être. Madame Cindy. Madame Cindy. Voilà, madame. Alors, mais aboyi na ye, c'est-à-dire na baimage nyonso. Yo mpe tokobengo madame Awa, problème. Voilà, na baimage nyonso nde tomona ndenge apesa Cindy babisous wana banini, or ezalaki nango ye te kolobo. Te, ezalaki nango babisous ya sympathie. Topesa yango nanga na yo. Te, apesa na mpe kisi njoa. Kasi pesanga. Te, ya awa te, tomona ya monoko te, tona tuni topesa nango nga na yo na ndako kolala, baobenga na yo te na Obrossé déjà? Ah, j'en sais. Je peux sortir de chez moi sans pourtant me brosser, sans pourtant prendre propre ya bouche. Nazoyebisa. Nabi ya litama te. Nga nalobi ya monoko. Comme ça biso mpe tozwa beza yango ya. Hey, Luanda, c'est du spectacle, mais les conséquences sont réelles. Yo ozobanga nini? C'est du spectacle. C'est-à-dire naza madame. Te, nga brosse te. Ngai kosepela te. Monike bomema biso na bandenge mo yango nalobi sikoyo ke monike Kofi ajoue na mamayela bato na bandenge moko boye ya 13 ans ke Cindy Le Cœur atravaillaka na ye, mais ti lelo non, Cindy Le Cœur alakisa no. Te, mais est ce que oyebi ke eza na babise mosusu mpe nalingi napeso ae? Te, yeli wana nalobi e beli fungola biso mobima, ngai nakota bongo na ye, napesi Luonda tonga na ye, napesa bino, biso tosala biso bezi loka balesbienne ke napesa yango ye so elobama te. Basi elobama. Elobama te. Soki ekolobama te, yango nalobi bon, so ya basi ta mosusu bozwa biso balesbienne, bon, naya napesa. Soki topesa bise, tokotya mpe boye, topesi. Te, ye atiaki boye te, ye atiaki, Kofi atiaki bongo te. Nga nalingi napesa yo bise to ye nde Kofi moto abandaki, nga navandi na kiti, yo sikoyo opesanga, toke na oka bongo naza kosoma. Mais non, il y a même une vidéo. Tosango na ndenge ya confrérie. Voilà. Non, il y a même une vidéo. Bise ya confrérie ezalaka. Ezalaka nango, mais ya monoko kaka. Nga nalingi okenda, ngai otelama mbundu te, banini ya awa toliani mpe mbanga si isaji. Te wana. Soki nde nini, Kofi Olomide azomema biso mabe bongo, azokenda biso, Aboyi aboyi na ye. Okoboya actualité ndeni alors kopesaki biso yango ya même pas 2 ans, 3 ans? Aleste na o Berlif, tiela biso document na biso. Oboya actualité ndeni alors kouti opesa biso yango ya même pas, eleki biso kuta ata 6 mois te. Il y a même une vidéo ecircula quand même ya Didi Stone. Didi Stone asili kaka parce que vidéo moko ebimaka ya Cindy na monsieur Kofi Olomide na kati ya voiture, bakala mpena mwa babiso, azopesa mwa ba 600 a mwana. Ronda, yo opesanga yango kasi. Mwana asili kaka mabe. Siko. Ouais, ce sont des 600. Oh. 600. Ce sont de termes familiales. Non. 600 peine. Ouais, des 600. Oh là là. Je suis, s'il te plaît, quand tu peux me sissonner. 600 au coup. Babiso bopesaka boye, on appelle ça des 600. Opesa noka bise awa na Kingo. Ezasi opesa yango. Ça fait partie de câlin. Yo no osala ata bébé na ba 600 te na. 600 awa. Yango likambo lolemo mpo olekisa. Bon, wana nyonso ezali nango kaka. Mpo nga nayebi na bobe, tomoni soko olekisi awa. Tomona ngo Papa Wemba na journaliste moko wana alekisi yango siko 600 oyo. Opesi bisu fille atikalaka. Fille na esala ye trouble. Ok, après awa. Ah non, 600 wana mesala bongo. Ekomi Papa Wemba. Efrissonné, esali mwa. Voilà. Oh, les 600. Biza awa eleki ya awa. Oso moto ayo opesa mwa 100 bise awa. Mbamoko. Na kutu so moto tosala na bacollade, opesi nga bise awa. En tout cas, nazwa déjà kaka baidée déjà mabe. Na comprendre déjà que oyo moto afo. Ah, donc nde ezala mpe na bambote. Te, ya monoko eza nango normal na baobete nasi apesa ngai. Kopesa awa. Oyo sisone. Oyo swanga pamba donc. Ozomona donc par là Kofi akolinga mbuye biso tete te. Carrément, nga nde naza na telemika wana. Nde bomoni. Plusieurs reprises, ah, alinga mbuye bana tete nde navandi, natelemi kaka wana ke Kofi aboyi na ye kaka kolobela madame, ayaki kaka publicité ya concert. Ok, on va parler maintenant de Didi Stone, parce que question que m'a posée qui est par rapport Kofi alobi ex mama azalaka, otikala oyoka ex mwana azalaka te. Métaphore wana to sa façon de répondre, bino boréagir nde bino tant que bamama, po bino mpe bamama. Mwana biso mpe ezokota kala te. Atomi na 70, okokoma mpe ex papa, akodécider mpe te yo su te. Yo su te. Mais nga nakobebana mpe na mwana, mais mpo mwana akoma ex eza mpasi. Yaka mwana te, ape bandeko ya kala mpe bazalaka te. Yo mpe na olance message na bato. Bino nde basi ya kala boalaka. Basi ya kala bazalaka, mibali ya kala, mpo abi mpe mobali ya kala azala, alobaki kutu le mari. Bien, botika ata te. Abe mpe mobali ya kala azalaka, alobaki yango kuta bandende wana. Mobali ya kala azalaka. Mwana kala azalaka te. Omoni déjà alobaki déjà ebele, omoni. Naoseka na kati nanga. Alobaki na sango eloko mo boke, yo apuyaka deuxième bureau, po ntango azokoba koloba ke Cindy Le Cœur, aza madame. Madame, ah, madame Kofi nani azokima ye pa ti ayebisi, alobi yo seke ondimelaka deuxième bureau, seke Kofi Olomide aolinga alakisa biso déjà. Cindy ne plus deuxième bureau. Alia, ye na Alia, soit na ndenge abimisaki image ya liboso, ye na Alia, c'est comme si bazalaka na bango en coulisse. Sikoyo olingi opesanga Cindy lokola azala kwa su mama, akima yango na. Ya mibale, ayaki koloba likambo ya mwasi ya kala to mpe relation ya kala azalaka, mais mwana kala azalaka te. C'était pour protéger Didi aussi. Voilà. Apintie biso déjà que peut-être so mpe aza na Cindy, ye nde madame. Bozelanga esu motu mosusu te. So mpe naza na Alia, seke Cindy Eker aza na madame te. Madame peut-être ya motu mosusu. Ajouaka na sagesse. La deuxième des choses, ntango asimbi likambo ya mwana na ye Didi Stone, ayebisi abi: "Oui, Didi, c'est ma fille que j'aime beaucoup." J'aime beaucoup. Abi mwana ata azomeli, en tout cas de ce côté na papa Quadra, non, tu as Papa un père. Antoine. Omoni na makambo oyo mwana na ye abandaki kosala, babisala sa po tokota bavideo mosusu, tomoni mama Alia na musicien mpe tel bayokanaka te. Bato bazelaki Kofi aclashe. Nga naloba à chaque fois que être malin, cela ne veut pas dire nde bato bakanisa kozala zoba. Non, bakozala mayele mabe. Un malin acapable ya obenda étape oyo po ematisa ye, so yango ekobukana. C'est-à-dire soki aza zoba, aosala yango te. Ebukana. Donc so oza malin, se koa pena sage mpo oza mayele. Omoni, un sage ou une personne intelligente alukaka profit ya bato nyonso. Mais Kofi, lui, il voit que ça part, hein. Oh. Kofi so amoni ke eloko wana elingi ekweyisanga, s'il faut nasimba Luonda, Luonda kweya mpo nga namata, osimba mati. Sikoyo na minute oyo déjà amonaki ke so na bi naloba boye, naloba boye, ekende boye, nasala boye, nasala, mboka ekozika. Alors mpo mboka ezika te, nasala nini? Natia na se. Et puis mpo na mwana na ye moko, alobaki ke abi: "Non, Didi, c'est ma fille." Soki mwana aleki na TV, alobi likambo moko boye mpo na juste korevendiquer badroit na ye, aza na badroit na ye, il faut aloba, aza mwana. Donc c'est que makambo ya Keina Ipupa, ndenge azo revendiquer, c'est normal. Même Fally Elle a Ipupa tia toutes ses vandi droits. Ayebi ke mwana na nazwa mare na bango. Donc mama, des fois biso bamama, des fois toutilisaka bana. Nga des fois nazalaka mpe aboye, namoni Jack asimbi telefone ana mposa na inspecte. So nabi na koinspecte ndenge nini? Nabi: "Réel, réel wana azwi tablette te ya réel, réel, pas dire à papa que tu veux jouer au jeu, hein? Tu lui demandes son téléphone." Apesa awa mposa obote. Sikoyo Yo, mama. réel wana akende: "Papa, j'ai besoin de jouer." "Non, mon papa chéri d'amour." Akomona babi ofula te papa ni ota papa napesaka tiombo, nga nabendi yo na cuisine, naka nanga na mot de passe. Mais sikoyo moko azomoni mbeli trop tiombo wana, mposa minute ana namona actualité nini ezali. Nga to mwana oyelo de ya telefone, obandi ya komate otele otele opelisi moto wana, monaki alaka baye réel toi omoni, malgré qu'il atombokela mwana na ye. Mais derrière la fille, c'est sa maman s'est cachée. Derrière Keina. Keina Ipupa. Niki Menga. Niki Menga azali. Derrière Didi Stone, Ali. Ali. Mama Alia Alia. Azali. Donc à comprendre que bana ba juste C'est clair, c'est manipulé. clair. Donc Didi akatani, asiliki par rapport à baraison valable ya mama na ye. Kasi Ah, Ah, ya clair. Ah, Ah, défense défendre maman papa na ye. tali mpe ke ah, c'est normal, babanini to banzoko babundaka, matiti nde eyokaka Eyokaka pasi. pasi. Donc moto oyoka souffrance ya séparation ya papa na mama eza C'est les kaka enfants. Didi. Voilà. Eza biso kutu te, bato totalaka mpo moto akende olala na ndako ne en paix. Ok, Awa Chibasu, Kofi Olomide protège sa fille par rapport à makambo oyo nyonso ezoleka. Mwasi ya kala azalaka, mais mwana kala azalaka te. Moi, je trouve que c'était une très bonne réponse, en tout cas. Envers, c'est-à-dire l'amour de papa envers ses enfants, envers sa fille. Et en tout cas, papa Antoine, oza papa moko lelo nde comment réclamer bakoko, oza mpena na droit ya kozwa koko, po ata lelo bana baza te, obokola bakoko. Donc bolingo wana ya bana na otransmettre yango mpena na Nga sikoyo, bakoko. Ntango sango azali kotuna Kofi Olomide ke oyebi mobali ya Ya Didi. Ya te, mobali ya nani, ya Ya Cindy. Cindy. Nde na faye batune bon temo oyo boye kuna, est ce que mobali ya nani, mpo oyebi? Ya Parce Didi. qu'on voit sur les réseaux sociaux, il fallait pas tuna ye mpe Ya Didi, mais côté Kofi- Voilà. ayeba na soki mpe papa ayebi. Ayebi. Mais Kofi arépondaki carrément que ayeli bavie privée ya bato te. Et puis sikoyo eloko Mais moko- fallait glisse yango. Mais ana eloko Mais moko- madame aza vie privée na ye ti. Nani? Madame aza vie privée ya bato te. Madame aza madame, azalaka na ye, ayembaka na ye, azalaki vie privée ya motu ta. Yozo insiste kaka madame ayembaka na ye, c'est-à-dire? Madame Cindy ayembaka na ye, toyebi ye. Kasi Yo wana aza domona patron Cindy na na ye. mobali, yo domona Cindy alakisa motu Non, est ce que mobali. Nalobi est ce que yo déjà bando banda mpena makambo oyo? Obimisa so mobali na yo. Jasi oyebi teke nga base mwana ye na banzole lelo, jasi nga nde naza bona kolinga esu te na tiki. Ah, wana eza privé kasi yango naloba te, nga ndenge naloba yango wana te, eza na bachanteuse oyo mpe nga na toyebi, totikala omona mibali na bango te. À part Nathalie Makoma. À part Nathalie, à part Anita kuta ocho bimisa biso ne baboti na Gaz. Anita. Gaz baboti eza mobali na yo bai non. Babota ensemble. Bazalaki na émission elobi ezo juste de bonnes relations. Ebo mwana wana. Abi mwana wana eza nango kaka bien na Gaz Mawete bazala toujours bien banda kala bayaki kokanga bafoto balingaka balobisa na bango bato. Y a rien du tout. Gaz c'est juste son frère à lui. Oh bana bango nini te. Bon, parenthèse tokangi to avancer. Te nga na nduwonda partie oyo babandaki kotuna Didi Stone ke papa sango atuni ye Didi abengi mpo ntango Kofi akimi nyonso atuni ye Didi abengaka Cindy nani? Mama Cindy asola ntango abenga yango yabi te non namona place basola te. Ndeni moto okosala 13 ans nde naza boye navandaka pena na travaillaka na yo ke mwana no na ndako abengaka nga nani? Abe bongo sikoyo mère to bazala. Ça arrive aussi, hein, il faut comprendre, ça arrive aussi que na milieu professionnel, oui, atravaillaka na orchestre papa. Yo yebi te ke na basusu na université ya Kara. Mais kara yango so nakende yango seke bacomportement eke mabe yango nayaka na kara. Eza na bana mosusu oyo oza na entreprise na yo, mais omona kaka mwana na yo peut-être oza na nakotya 20 employés, mais omona kaka mwana ayebi kaka 2. Tala ezalaka mo mpasi omoni bapatron balingaka pena te. Papa Sango. Problème nini soki Didi asolaka par exemple na banani te? Eza problème te? Te, eza problème. Est-ce que il faut courtoyer bango? Non, c'est que Nyola bango nde basala epa nde bamoni: "Ah, bonjour Didi, ah, bonjour aleki." Non, c'est que Nyola te na ndenge ya relation ya ndenge papa abatelaka madame Cindy, ya okopesa bonjour ya de loin te, "Bonjour Didi", non, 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 je prends pas. Eh, non, mais Kofi peut aussi avoir raison. Parce que Cindy Le Caire, na Didi, il y a toujours eu des guerres froides. Non, même pas de guerre froide, même pas de guerre froide. Tala, Kofi aza patron ya Quartier Latin. Cindy aza mwana mosala na Quartier Latin. Oyo lelo aza. Didi Stone yuzo confirmé, hein? Oza mposo okota na liste. Ya nini? Nazolobaka. Bakotango nde batangi. Bongo mama Nike. Mais aza madame nabi boye. Ok, problème te, ezalaka nde oza mpe kaka bongo, tozala na moto na ndenge na ye, mais tozala na réalité. Nalobi boye, est-ce que Didi na Cindy, nani faut ayeba moninga? Na bango mibale. Nani mpenza faut ayeba moninga? Travailler nde va koluka. Faut ayeba mwana ti mwana ana te wana te, parce que puis tala bango mpe na bacomportement bango bavoyageaka trop, baa na résidence na Kine, baa na résidence na mikili, à part a mpe na Kine baa na résidence ebele. Et puis Cindy aza mwana mosala. Didi ayebi ke papa na aza mosala na ye, Didi mpe aza mosala na ye. Est ce que il faut à chaque temps acourtoyaka mosala papa balanda? Didi Stone aza na poste te na entreprise wana. Abengaki nani? Abengaki nani? Kobenga nani na ndeni? Didi abengaka Cindy na Abenga ye nani? Abenga ye Cindy, c'est bon. Non, ye alobaki ayebi te so abengaki. Kasi est ce que Kofi mpe faut ayeba, oyeba ndeni? Est ce que Kofi, nalobi boye, est ce que Kofi il faut ayebisa Cindy bengaka nani, comment il s'appelle, Didi Stone to Didi bengaka nani? Combien de fois Kofi Olomide bayemba banzembu oyo babwaka Didi na kati? Combien de fois na barépétition ezalaka baoyemba? Ya lokwa batabulai, ya lokwa papa Tabulai, ntango ando travaille na mama Mbilia, bana na ye bando abenga mama Mbilia, bando osola na mama Mbilia te. Tokangi parenthèse wana, totika bato mpe baréagir. On va parler de Denis Lessi, l'homme de pétage oyo atie mpena na se. Donc c'est-à-dire que soupir Denis Lessi alobi. Nalongola nani net. Denis Lessi alobi azwi baconseil ya bato ebele, bapaster bavandisaki ye, bato bavandisa ye, comprendre mpena ke Kofi Olomide aza légende, 25 album, Kofi Olomide aza figure emblématique, Kofi Olomide boye boye boye, atie na se, asengi bolimbisi. La réaction de Denis Lessi, namoni bino tout bochange attitude affaire. Ozosakana na kimia ekota na mboka. Soki babeti yo likofi bisika eswaka, epesaka kimia twi. Nani babeti? Match esili pamba. Nani babeti likofi mpo match esila? Oh, yo landi Merveille Rambo te? Nga façon oyo Merveille Rambo asabola ye mama Tina, nga so Denis Lessi na otya na se te. Na répondre. Il faut papa, il faut Kofi Olomide abenga Merveille Rambo, asenga bolimbisi mpo nga natya na se, mpo motakala mwasi na nga mpe basambwisi yango. Mais babimisaki na motakala. Non, maloba ti. Est ce que ma Merveille alobaki eza ya solo? Te, Merveille Rambo anani amwana papa Kofi te, mpo ni babengaki Merveille Rambo. Mpo aza mwana kati ya clan. C'est une manière juste. Non, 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 ti tozwi mpena ta na biso, totie bakamera, totie bamicro, mpona yaka na likambo oyo okosa ebandeli ti suka. Nabi tomoni makambo ya Manike de John, makambo aloba sur Fally Ipupa na Cindy Le Cœur. Koffi Olomide bakomisa yango ntina suka, bakangisi Manike, baki osamba. Te, Manike ti lelo akomi kochanger maloba, ozomona. Manike atie na se. Mpo na nini batie liboso? Babi bon, loba oyo te, ngai naloba ebongo te. Sikoyo biso na ndenge toyebeli pasteur Pétage, ndenge amemaka bato likolo, ye atiaka na se. Soki asukisi momoni, asukisaka mai Kalamba, bayotya na se. Ye atiaka na se pamba te, ye azalaka moto abreak. Ye bi mbenga azalaka moto abreak, ye abi moto abreak. Bakofinga nyonso ya Denis Lessie, batampon banini, mais kosimba mama Tina nano toyoka te. Façon ezalaka batampon te, azika na moto. Te, nabi nde bato bafingaka nono, bandenge bato bafingelaka ye. Moi, je suis pas là pour dénigrer les prophètes Denis Lessie. C'est un grand homme de Dieu na kati ya mboka oyo pe. Dans le pétage. C'est un grand homme de Dieu dans le pétage. Te, ngana pena kokita na ye wana kiti. Biso totyaka bamai likolo ya télévision. Biso na époque wana bato baza batélévision ndunda. Donc ongoloba Denis Lessie atie na se mpo na Merveille. Denis, tala, moi Denis Lessie atie na se mpo alire oyo baactualité bandaki kobima, bango babenga yango bamatière. Seke mama na ndako. Mwana wana aye na omoi, mwana wana aye na bamatière moko ya aventure te. Bino mo botala bapropos, biso toloba te. Nga so mpena na mwasi adeni leso papa na mbeto omata te. Koloba ndeni so mpe ezalaki ya solo siko. Yo kaka place. Tu dors pas avec moi. Tu dors avec ton homme yaka na Lala na salon. Wana to nini wana nde obeta. Nga to napesa bamama conseil, lit conjugal, lit conjugal eya bisika oyo badossier etraitama. Denis Lessie alala mbetu. Omoni songa mama Tina. Mais oyebi ke bapimela mobali. Kopimela eza na temps ya kosolola. Tika biyo, oza nao na libala te, tika. Biso la baobe toujours anopesanga baconseil mo privé, obosani. Tala, bapimelaka, tala, bapimelaka papa mbetu. Soki omoni ke heure wana mpe papa apete le plan, oyebi ke naa na baraison na nga. Place omona papa asombi mama car, place omona ke buka lupango leki no mwa boya chômeur. Papi Mboma asombela mare car. Makambo na bango wana eza motu pasi. Ezokotakota mama, nga na odirige débat yo mokotakota makambo. Na raisonne. Songiso awa etikali mokie, batie na liste. Omoi façon azokende, baotia mwana na liste, opekisa ye. Yo déjà ndenge. Nobi ye awa, oyebi eya na place moko te. Omoi so par exemple Luonda, neti par exemple wandeko na nga oa chômeur, nosenga mobali nanga mosala, opesa te, papa breka na mbeto. Allo mama sek, tala mo place anga dossier wana, longola ngoi. Tya Luonda. Misala epesama na bambetu, bachef baza na ya baentreprise, baoyebisa bino. Osaka na mbetu te, mbetu eza place oyo interview ya solo elekaka. Olobela mbetu ya mabaya to mousse kaka? Nazolobela tata na mama likolo ya mbetu. So balingi baleka en action, mama akangi break, papa na shwa te, na minute sana cerveau erefléchisa lisusu te, misisi ekangami, makila etambola. Mare akokangela. Oyebi nini? Tu peux manger, okoki kolia na wana bamalewa nyonso to ya Kinshasa, ata na restaurant soki mpe 5 étoiles, soki mpe wapi, moye totanga bakombo eza te. Mama, soki na palais, biloko opesela ye mbongo ata 2000 francs, balambi bapesi yo, tokobuka bato bamâchoire. Eza nde mo mwasi oyo obali, otie na ndako, ata osombisombi baprostitue na nzela, moto batangeli mbongo boye soki combien de mille de dollars, na mbeto akangeli yo break. Oyebi mpasi oyo epesaka bapapa te. Aomonaki ah, ifo nalia ofele parce que esi nasomba, mais nakomi kuna, nazokomi kosomba ya kosomba, nazolia biloko ekota bandindi. Eloko esali na Denis Lessie atemporiser mpo bakangeli break na ndenge. Akangeli nga, nalobi ke fale mama Tina akangela break, etinda Denis Lessie ayebisa mutu na ye nde basololaka na ye ke yebisa petit ana barago nyonso toyaki oloba mpo na mama balongola yango. Eza baracontar parce que koloba makambo ya bashela, shela bima na mare. Na bibo wana eza kokitisa. Supposons te to inverser rôle, to inverser, tolongola komwa mama Tina, totia par exemple mama Alia, tokati Mopao alinga atika yango. Jamais. Na ndenge nayebeli Mopao. Jamais. Réputation kutu ya Cindy Le Cœur batiki te, eboya mama bana ye osala baje. Omoni Cindy atikaki te, nde nini apuyaki kaka Cindy nde moto amemaki. Oloba omoni mpe ye te, tala nalobi obi mpo nini akompagnaki ye, parce que Cindy. Aza femme légitime te, mokili mobimba eyebi nde bayebi ya mama Lia. Mais so ezalaki mama Lia, nde babike mama Lia abetanaki ngandi boye na Mwasi ya écran. Denis Lessie eza femme légitime. Kasi. Mwasi ya palais, mama bana bayoka makambo bongo. Bayokaki. Eza na bana oyo baa bacourage akoya mpe mama Shela, c'est qui? Mpe alobi ke mwana oyo babota, mwana wana basala se ADN. Yoka Mwana wana makambo. paraît-il aza mwana Denis Lessie te, ta bapropos moko ya mabe. Yango wana elo ekitisi mpe Bosco Denis Lessie. Shela Mputu so mpe aza na mwasi ne na ndako. Nabi Ozomona ba non, désordre. moto akala mobali esambwaka te, que Ya personne mwasi vous nde. trompe. So tolongwe bilamba ya luwonda, baotala ndenga. Ah. Okozala kutu yo olati bilamba boye, nga betika coupe décalé Te. awa. Bino bokanisaka bino ndeni. Luwonda tika. Tika mpe. Nzambe akela moto akala mwasi désordre, moto akoso te. Ya biso nde na ordre. Na ordre. Bino bozaka na eloko moko ka serpent de rein, soki kaka tomoni yango nde ezalaka spectacle. À part yango, eza na eloko moko te oyo Nzambe akela. Libumu eloko te. Eloko te. Te, mais la femme, nzoto no eza désordre. Yango babi nzoto ya mama etanga mingi kozipa yango. Tomona bambino mibali bobina na batelevizio torse nu, tata mobiche Kofi Olomide abima des fois torse nu, hein. Mais soka nga na ba obeto na bimi kaka boye, baba mobimba ye. Eyindi. Eh, mokili ebebi. Pour vous dire que omoni Shela Mputu asambwe na ye te. Shela Mputu kutu abimi Mtasama vrai mama yaya ke na konia mare avant Denis Lessie. Kitoko. Mambo héros matin Denis. Te, omoni nga bacro, omoni nga bapropos wana, songa mpe na pure petite ya prophète Denis Lessie, se vie kotia ansiété. Il faut katana. Il faut nanu. Akotanga mpe Bible. Non. Yango bongo te. Ya pasteur pétage. Fake nango na ya pétage. Lisusu lokola bamoïse Mbiye te, ya lisusu lokola bapaster. Atom te. Donc, ata pasteur Atom so bobetie na mama Nadege okata. Quadra patangaki eza. Mama Nadege ayebisa alobi mama Nadege donc c'est-à-dire génération ya lelo ndenge bakoma oyemba, baza bapeti ya Cindy, donc banadege o banita Marabu. Siko réponse wana mpo na ngai namoni yebi apesi one mama Mbili atangaka banita Marabu, atangaka honorable ya Cindy. Barebo. Sikoyo Quadra va répondre ye, yeba génération otangaki na bango tu bana. Bana se ya Cindy. Ko nango honorable. Honorable. Mère Nadège koyeba des fois te. Nazoyebisa me batie sikoyo na se. Donc pour clore, po toclôturer eloko oyo, Denis Lessie ya mosala ya Nzambe, ateya bato ebele, ase référé na Bible. Totika Bible ezali te. Pasteur Denis Lessie, tolongwa na asungaka babible nanu te, na mito tolongoli ye non. Pasteur Denis Lessie akota déjà, déborda de ya limite. Voilà. Omoni bisiko basala Nzambe basukaka, ye aza esu wana te. Ye sabima ntango déjà vanda deya na baboite, basi baobina ye masoko, baoningisa boye. Jamais tomona pasteur Atom Sembe, oza scandale. Oye na mwasi ya moninga, olakisi obi nazoteka ye. Obi Oye na botala mwasi ye ya pasteur aza Michael, obi kitoko. botala ye, mwana Mwana na nga ngai botalaki oyo. Sex tape wana aza ta na Ye, likwanza te. Nazoteka ye mwete mwete. Papa, eloko wana, ata pasteur yo obimisi ya Hollande. mwasi ya moninga, obangi ye Mokili te. ekolimbisa Ya yo te mpe me mwasi. Nzambe omona da alimbisa. So nga namoni pasteur Denis Lessie akiti, prophète Denis Lessie akiti sika tika pétage. So azongeli pétage seke te, moi façon akumisela ye Kofi, tala bayebisi mpe babivi yo moso ocontinue tobimisa. Kangi ye pena. Mpo na nga na koloba eza bongo. Te, bo bavideo ekobima. Ebima. Nini? Ebima so pra pasteur pétage acontinue moko aso acontinue kofinga Quadra. Bavideo eute epa na epa Shela. Te, omoni Merveille Rambo ti oloba. Azwede ya nyonso. Shela moto ape ayebisi Merveille Rambo. Olonga na sepeli te, omoni Shela Mputu ata obeta na mwasi moko boye na kala. Moi je me demande, est ce que aa na rancune na Kofi? Te. Abeta lisolo mpe te, akoza mpe abetani mpe ta mosu lisolo te, me bato mpe bafanda na bango mpe. Abimisi basala émission na nani, na mwa mobali oyo nani akima na poto, nani? Nani so akima na poto? Oyo baloba akima nani? Komona ekoya. Ekoya. Ça viendra. Komona ekima. Ça viendra, nalobi boye. Ejo Bakali basala émission wana, tosala vraiment na nkota. En tout cas j'ai oublié mpo makambo aloba eza ebele. Basala émission na Jo Bakali, Jo Bakali akombe kitoko poto, il faut obima émission na niveau teke Jo Bakali. Ntango aloba ne business class na papa ndako katisa normal mai te. Papa ndako atali abi o Jo Bakali petisanga, il faut obwaka, papa, il faut kobwaka. Otika Kongo esango nani. En fait, il nous reste quelques petites poussières de minutes pour tosilisa, parce que omoni makambo oyo à la lire où vont les choses. Ezodiminuer baréputation ya bato ebele. C'est ça. Parce qu'il faut yeba que même les enfants sont en danger. Bana bakendaka classe ya Denis Lesi, soki bacamarade ya classe bakomotumbola bana ke papa, mama na bino abima na nani na Libanga nani. lizuti. Et puis à Soki part te, wana bazotumbola mpe déjà pour aller plus sûrement. loin, tout ça baanalyse, parce que Merveille alobi bongo, Merveille travaille chez Koffi Olomide. Sikoyo ba A1 wana azwi yango epa nani? Abi Shela. Andimi Mputu atindeli ye, alakisaki yango ngai naloba. Shela Mputu aotindela ye bongo na intérêt Shela Mputu so aza na États-Unis, so ndeni alobi tala. Moi, je dirais directement aux artistes, eza eloko oyo na remarqué: artiste ata aza na mwasi, azalaka na mposa abima na mwasi ya moninga. Il faut cesser, c'est pas bien. Denis Lessi, c'est un homme de Dieu. Koffi Olomide, c'est un artiste emblématique de la République démocratique du Congo. Respectons le femme. Problème ya bana mibali, tolingaka te tokotisaka basi na biso to bana. Il faut protéger les enfants. Yango Fally na interview ne mo baloba oro touché soki osimbi madame na bana. Sikoyo. Eza scandale. Sikoyo eloko Merveille aluki eza scandale. Eza scandale mpo eza nini? Otraumatiser bana. Papa, nalobi boye: premièrement, c'est le passé, eza eloko. On va clôturer là. Alobi atravaille na Antenne A, abotolaka na maboko ya Bodo oyo asala théâtre. Na Bodo na kati. Alongwa na Bodo, atangi frère Grégoire. Grégoire wana azalaki soki interprète ya Denis Lesi. Yango bahuile esila na ndako. Ndako azalaki kocoucher na ye. Shela Mputu aa na sexe longwa ati awa. Mama. Sexe ana nde kokotisa ngo mama Tina na monoko na se ya bapodium. Mama. Tu peux imaginer, omoni nga so mama Tina. Bo yo so na Naolobisa ozangi so mwa mobali mwasi. na nga te. Te, yo sikoyo Valeur na nga nalobi mwasi. boye: soki ozalaki mwasi, Oso oza na eza te, so mobali na ezalaki yo, mpe ntango eza eza esobo te. abomination. Yo oza déjà na mobali, comment ça fait-il okobima na bacollaborateur ya mobali? Te. Soki eza bongo, répondre na place ya yo Nalobi mwasi. boye, Luonda, bayebi ke eloko wana ti babeti yango infidélité, surtout chez nous les Africains, eza mabe, eza tabu, toko accepte yango te. Bayebi déjà que c'est pour dénigrer Denis Lesi. Yango nayebisa pasteur Denis, prophète Denis Lesi, babi libanga lizwi tchaku ndeke moni ya koseka te. On ne fête pas lorsque ça brille chez le voisin. Voilà. Prophète Denis Lesi azwaka basujet ya baninga lokola zone de confort na ye, bisika osalela mbongo. Ozomona. Osiki basalela ye mpe mbongo. Alors tolobela ye mpe mpo na nga, mpo eloko ebomama, il faut Merveille Rambo aboyango. Abima mpe na TV, alobaki ye nayebi na nga yango te, nayeki kaka. Oyo nzembo Denis Lesi azoyembela mama Tina, alongola yango na album. Nabi soki otika yango mpona obondela mwasi niya nango. Ok, problème te. Parce que na Denis Lesi na mwasi na asali mabe na nala mabe. Omoni, prophète Denis Lesi, soki eza mambo ya solo, ayebi mpe apardonna mwasi na ye. Siko mabe na moto oyo ateki mwana moto, etangama kaka mwana na moto akotekama. Mais mawa na moto ateki mwana na moto. Moto ateki mwana na moto akokufa yambo ya mwana na moto babaka ye na ekulusu. Merci. On a clôturé cet entretien, mais oyo eza nango divers, parce que tosisi. Merci à Berlive, merci à Osé, merci à Rudy, merci à la grande équipe de Congo SN officiel plus télévision. Nous allons continuer notre sujet, ça dépendra de vous, ça dépendra de vos réactions. Si vous êtes intéressé, n'hésitez pas à nous contacter, donner des conseils, essayer un peu d'élargir un peu votre pensée, ça sera quelque chose de très bien. Osko tokoti na divers. Bolandaki challenge oyo ne bato la promotion ya Fally Ipupa, bolandaki Robino Mundibu nde ye pa oyemba "Mayday, mayday, mayday". Apparemment pa enga alakisa pa mbasi ke Ezalaki nde challenge. Mais bato basala promotion te, oyebi te. Ya kobimisa nao ya ye moko te, toyeba position na ye te. Ya na position na Ya ye moko Robino Mondibu. Mais Robino déjà abimisa Fally mpe. Te, yo domona rumba abimisa nao rumba na ye te. Ava ya osalela Fally promotion, moni makambo oyo on tolobela musique, toyeba so elo tosala. Ye loboko kaka boye. Kala mutu na ngai ntina oloba bongo, bato bayebi tokomisinga lokola sikoyo lelo na ta ndenge ye ayebani. Est-ce ye okosala promotion ya Fally, asala ya ye moko? La main dans la pâte pour soutenir. Non, on est des artistes. Eyaka mpona kolukela mbasi nde baproblème, mpona olakisaka ya mbasi oyembaki mabe, eyaka. Mais balobi mpe nga mpe nazoyemba boyo omona te neke. Ah, mais so eza mpona bongo, moi je sais que Robinio Mundibu est un bon chanteur. Soki ayaki mpona yoka nanu, soki ayaki zeyalo nayebisa. Yongo doute que Robin a bon chanteur. Na Maison Mère bazwa n'importe qui te. Ti auta na maison mère, amwana salongo ti. Ti anda koyemba na likolo ya immeuble ya Bimsum kuna, obeta bavocal na ye kala. Molowa ya habité. Nini nabite nini? Eh, Robinho, c'est un bon chanteur. Soki ayaki mpo acontrer Ambassy, alingi ayemba nde ayembi wana te. No boyembi, boremarquer te ke oyemba, c'est comme si quelqu'un qui est fatigué. Bomoni te, eza eyembeli wana eza ya Robinho te. So mpena Robinho abaye mpena pinche voix na ye ayemba, bolinga bocomprendre ke Robinho oyo oyemba na kanda. C'était juste peut-être divers, oyemba na ye kaka, mais ayembi te mpe vraiment mpo nayokaki opesa réponse ya Mbasi. Na ndenge Robinho ayembelaka, so otali ata bacommentaire, bato baocritiquer Robinho parce que Robinho ayemba bien makasi, mais nzembo wana ayembi mpena ndenge ezalaka. Merci beaucoup, Percy Ndaka. Donc c'est juste kaka ayembi na ye kaka nde ezalaka bamusicien kaka nde na palais, azwi mwa guitare na ye, asali mwa tolanda nano. Parce que bato nde bapartageaka, bato nde bapartageaka, bazwi kaka bapartage. Depuis kaka na poto apréparé album ti lelo na bagilit bazaka na mikili. Baba, bamusicien bakimi, baza kaka. Bamusicien mosusu bakima, mosusu batikala. Azoluka actualité mais ezoya te. Nani? Depuis. Aa na studio. Ah, bonne chance. Gomme mpe ebimaki ti oyoki Gomme ya Fabregas? Eh, namonaki, nayoki na ngango, mais naosepelaka nde na oyo ya Giewa. Ya Giewa, ah ok, très belle. Félicitations de Fabregas, le métier noir, quelques salutations. Big salutations à mon chéri Jack Msonzo, love. Le papa de bébé réel. Mon patron. Maître de l'avatar. Non, il faut non appeler c'est mon patron. L'homme qui a levé en moi l'esprit d'Intelantela, l'esprit de vagabondage. Pendant 7 ans, il m'a stabilisé. Il m'a dit, maman, reste là. Tu ne perds plus le cœur. Tu gardes ton cœur seulement pour moi-même. En tout cas, merci beaucoup, chérie. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divers bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez.